Shalom, shalom na ba chrétien pe na pesi mbote mingi na bandeko na ngai ba congolais bipai nyonso bozwami na mokili mobimba. Ngai ndeko na bino prophète Samuel Nzambe na bato nyonso bayebi ngai oyo bazola na ngai bipai na bipai naye kopesa message kaka moko. Message na ngai eza molai mingi te oyo naye kopesa mpona mokolo na lelo ezali nazo parle mpona baensemble ya minene oyo tobengi église mère. Église mère soki tobi toparle yango ndenge wana ezali baensemble oyo ya minene. Na kati na église mère ebimisi baselile ebele na libanda pe na kati ya mboka ya église mère pe na baplace mosusu baselile ebimi ebele. Na kati ya bana oyo visionnaire abimisi oyo baki kotonga bipai na bipai, tokomona ke na kati ya bangomba ndenge visionnaire abimisa bana bakenda biplace ebele ya kotonga, lelo baselile wana etombwami ekomi mpe minene lokola pe exemple lokola pe église mère. Mais toujours ezodépendre kaka na kati ya église mère. Malgré tout bake libande bazobenga bango église, mais na kati église mère azomona bango baza kaka baselile na ye. Tokomona ke bakambi oyo babengi visionnaire ya liboso bazalaka peut-être misusu eza façon ya moto alinga mpenza kotungisa bana na ye te soki bake libanda mpona koya kosenga oyo tobengi dîme de dîme ya papa mais okomonaki eza na papa mosusu azalaka na facile ya koloba likambo wana. Eza pe na papa mosusu akozala na facile mingi te ya koloba likambo wana mpo tazomona importance nango mpenza eza te, me nzoka eza pe na importance makasi mpona kopartage na kati ya église mère. Ntango ekomaka na ntango ya anniversaire ya église mère, baselile nyonso oyo baza zingazinga bayaka kosangana. Bamisusu mpe soki baza na mboka bapaya mosika na Europe, soki mpe baza na makasi bakoya mpe na mokolo ya anniversaire ya église mère. Baéglise nyonso nazoparle tout l'église mère, nazoparle na église moko te, nazoparle na église mère oyo tozobenga ensemble de Dieu. Baéglise eza nde biso, mais ntango tosangani na kati ya ensemble nde babengaka église de Dieu. Mais tozali église na Nzambe mpe tosanganaka ezali nde ensemble oyo tokutani lokola lisanga. Alors biso bana Nzambe ntango tokotaka na kati ya bisanga nde place ekomaka église tosangani. Yango moni ke bayaka mokolo ya anniversaire koya kocelebre anniversaire ya temps nini oyo église mère ezosala. Mais tomonaka mingi bayaka bamemaka mpenza cotisation te. Nzoka participation yango efe ezala déjà avant mokolo oyo ezokoma mokolo anniversaire ya église mère. Esengeli kotinda yango na kati ya église mère epai na visionnaire na église mère oyo asali baselile ebimi libanda. Baselile mosusu ekokotongama ata soki visionnaire atindaki ye te, mais lokola abandaki kotravaille déjà na kati ya lingomba nde soki aki kotonga église na nkombo ya vision oyo église wana etongama nde bakobenga yango selile ya kati mpe ya église mère. Ata soki visionnaire atindaki te, lokola otongaki yango na nkombo ya visionnaire oyo atiaki déjà liboso, seki ozali mpe moko na kati ya église mère. Na yango ke ezalaka chaque 6 mois ou chaque année okomona baéglise ebele bazo koprogresse. Pourquoi bazo progresser? Parce que
bana oyo babima bakenda batonga libanda nde bango bazongisaka dîme de dîme ke visionnaire akoki kosenga yango te mais sengeli bana bazala reconnaissant ya kotinda dîme de dîme na kati ya église mère epai ya visionnaire mpona koservir misala ebele na kati ya église mère mpo ti yango moto ebimisi mangomba bipai na bipai ntango ekóma komona ke bana baza reconnaissant te envers visionnaire na bango bango bakozela visionnaire asenga bango eloko wana nzoka esengeli moto ye moko ayeba ke nga naza na papa papa na nga aliaka papa na nga amelaka papa na nga mpe fazala mo eloko moko boye ke ezolakisa ke mwana na nga motu apesaki ngai ewuti wapi na selile oyo ye atonga na yango omonaka ke soki église ebandi kosalama mingi bareunion mingi to peut-être eloko mo ezosimba te ekomaka fo basangana bayokana seke makambo wana bana ebele baza nanu na expérience wana te mpe volonté wana ya koparticipe mpe na kati ya kopesa dîme de dîme wana mais soki bazalaka deja na likanisi wana banda kala wana eza nde mosusu kokabela visionnaire yango tiki ezali dîme de dîme wana ozokabele na sens ke omoniki papa na ngai tika napesa ye mais dîme de dîme ezali mpona kosala misala na kati ya ensemble oyo tozobenga l'église mère nde yango batindaka mpona kotala baka ya baloyer exemple baka ya baconstruction ya kotonga baka ya bato mosusu mpe bayaka na kati ya ensemble kolala esengaka badîme de dîme wana ekendaka na kati na église mère epai ya visionnaire nde visionnaire atalaka ka na ka ya bato oyo bazoya mpe na bakambi mosusu baza koparticipe na kati ya église mère alors ntango ekomaka na salaire ya kofuta bakambi omwake mbongo ya bakambi ezokoka te omona mokambi moko bongi azwa exemple ata 100 ou 200 dollars mokambi moko azozwa 20 dollars ou 15 dollars ça veut dire que l'église mère ebimisi lingomba ebele me bakambi oyo bazotravaille na kati église mère bazozwa salaire moko ya mokie oyo eza kaka lokola transport na ye oyo ayelaka mpe oyo azongaka elakisi négligence moko ezali na kati ya baensemble oyo eza libanda oyo tobengi baselile ke bango bazosoutenir mpenza te œuvre ya visionnaire na kati ya église mère na yango ke okomona exemple ke bango bapambwama basomba bandaku basomba mituka baeda bafamille mais au moins tant sur visionnaire nanu mpenza akomi na niveau ya bango ti etant que visionnaire bapapa mosusu ezalaka mpe na ndenge na bango na ndenge ya elobeli na ye mais ezala bapapa mosusu mpe balobaka lokola neti moi aussi je parle ngai nalobaka mais ezala moto mosusu alobaka na sagesse soki azoparle mingi na sagesse seke yo soki oza mwana il faut écouter ezalaka bongo ke moto mosusu aparlaka na vie ya sagesse yango omonaka ke na kati église mère omaki makambo ezotambola me neti ezotambola te pourquoi parce que l'église mère nde motu efongoli baseline libanda nazoparle na baéglise nyonso nazoloba mpona l'église mère moko te nazoparle na baéglise mère nyonso okomonaka eza église mère mais tilo to azomona église mère efutelaka exemple omonaki église mère asoma nano esika te mais nzoka baza na baseline oyo eza partout esi ebima baza na baseline bipai na bipai conseil na ngai etant que prophète ya nzambe naya kopesa tosala lokola ndenge Néhémie atikaki ndako ya mokonzi azotraverse na kote mosusu mpona akende kotonga mirage ya bapapa na ye ebukanaki mire Néhémie atikaki ake kosangisa bato bazoro babel bayaki baezras baoze
bango tu basanganaki mpo na construction ya sika elakisi bomoko boyokani lisanga na kati ya ensemble esengeli moto na motu azala na position ya koyeba nini tokosala mpo na likambo ya église mère na yango conseil na ngai prophète Samuel na nzambe nazopesa esengeli makanisi ya moto nyonso esalaka na moto ke ngai nauta epai ya papa tel alors nazozwa mpe 10 makuta esengeli 10 makuta oyo nazozwa nakoki kolia yango ngai moko te me na participe yango mpe na papa oyo akambaki nga oyo lelo so nakomi komona 10 makuta ezali grâce ya visionnaire na yango naza na droit ya komema dîme de dîme epai ya visionnaire nga mpona kosoutenir œuvre de Dieu na yango conseil na ngai prophète Samuel akopesa na bato oyo nyonso batonga baseli libanda ya église mère esengeli na bino boyokani kosangana lisanga mpona bosoutenir œuvre ya église mère mpo te yango nde ezali source ya ebandeli ya liboso ya makambo nyonso soki bozosoutenir yango te ekokende na kufa bato bakopanzana mpo te soutien ezali te yango conseil etanke prophète Samuel na nzambe na moto nyonso azolanda ngai na bipai mobimba naye koparle kaka mpo na baéglise mère esengeli baselile oyo ebima libanda bozala na signe ya reconnaissant ya kotindaka dîme de dîme na kati ya église mère mpo na kosoutenir œuvre de Dieu bato baka eza ebele na kati église moto akoya azokobela moto akotala kana ezala kaka visionnaire soso na kati ya kesi exemple mbongo ezali te bakosoutenir baka ya bongo ndenge nini alors na kati ya baselile oyo etongama na kati ya baéglise mère bango mpe kuna soki bakokoka te kosala baka mosusu ya bato bakosenga lisungi na bango na église mère à cause ba dîme de dîme oyo batindaka na église mère yango visionnaire akozala na droit mpe kosoutenir bango mpo te batindaka ba dîme de dîme na bango epai ya visionnaire soki ka moko ezali kuna na kati ya baselile oyo ekomi baéglise na libanda ya église mère bakozala mpe na makoki ya kosoutenir mpe bango mpo te batindaka deja ba dîme de dîme na bango ntango anniversaire ekomaka ya église mère ndenge na parlaki deja esengeli kozwaka makambo yango avant moto nyonso oyo atongi seli libanda ya église mère ayebi anniversaire ya église mère ezalaka na date tel date tel date tel ebongi koyebisa deja bato ya selile place yozokamba toza na droit kosala cotisation kotinda na kati ya église mère mpo na anniversaire oyo eza kosala ya monene na église mère na ntango l'anniversaire okoma bakomonaka yo oye na eloko te me kaka présence na yo eye bongo mbongo ekotaka na kati ya baselili wana ekendaka wapi nyonso ezalaka ya kolia to ya kolata to ya komela to ya kosala ambiance quelconque wana eza exemple ya prophète Samuel na nzambe azokopesa moto nyonso oyo aza kolanda ngai mpona kosoutenir baka ya bavisionnaire na kati ya baéglise mère oyo nkolo apesi bango bavision batongi na yango bana na bango esengeli bazala bareconnaissant envers bapapa na bango pepe bato oyo mpe bakei kotonga baselili wana babimisi mpe bana misusu alors bana wana bakobenga visionnaire su papa te akokoma lokola grand-père na bango tozobenga koko bana wana mpe bakozala na droit ya kotinda dîme de dîme na bango epai ya papa oyo akambi bango na selili wana nde papa wana akozwa yango akozongisa yango na kati ya église mère mpo na kosoutenir baœuvre nyonso na baconseil na motu alingi conseil na ngai prophète Samuel na nzambe akomela ngai na conseil na kopesa conseil na ndenge esengeli etanke papa ya molimo na bato ebele na yango na kotalisa bino nyonso na conseil na ngai napesi conscience ya mutu esengeli esala moko na moko
na ntango esengeli babenga exemple motu akopesa dime de dime yo moko makanisi na yo esala ndenge Néhémie na message ezalaki ifa tika akende kotala souffrance ya mire ya bapapa na ye ndenge ebukana mpona koconstruire temple esengeli sikoyo mpe motu azala na souci ya église mare ndenge église mare eza na bakala baproblème ebongi koya kosoutenir yango ke babenga yo exemple yaka kosoutenir ebongi yo moko makanisi na yo esala que chaque 6 mois ou chaque 3 mois ou chaque une année natindaka dîme de dîme na kati ya église mère. Je pense que message ya prophète Samuel on apesi na tous les batu o batongi na baselile ya kati ya église mère conseil na ngai yango wana mpona kosoutenir na baide ebele tozali suba na mike te mpo te babandaka kobengaka biso exemple lokola babebe exemple oyo akowuta boye mpo tobanda kosanganaka na makambo ebele mais esengeli ke biso nyonso conscience na biso esala ke ngai natonga selile to église na nkombo ya intel nde ye nde kolo vision wana alors napesi conseil na conseil oyo ngai ndeko prophète Samuel napesi ezali mpona kotanga nkombo ya motu te ezali mpe mpona kotanga nkombo ya église mare moko te me napesi conseil mpona baéglise mare nyonso oyo eza na mokili mobimba nde conseil na ngai ndeko prophète Samuel na nzambe yango wana baoyo nyonso balandi ngai mpenza nzambe apambola moko na moko na misala nyonso oyo bozosalela nkolo mangomba ekende liboso nzambe asoutenir baevre na ye ya misala oyo apesi epai na biso basali na ye na yango mpenza loboko na nzambe ezala kati na moko merci tokokutana na nsima mikolo mosusu nzambe apambola bino nyonso merci bye